pote na bino banson bandeko balandi ya emission na biso mokolo ya lelo. Mokolo ya lelo na calendrier negro africain tozali bongo mokolo mwankenge mwazomi sanza ya zomi na moko mubuka moko na tukumisatu. Na bopemi ya misatu kaka na kati ya eleko ya kisiu. Oye kei bongo kubala na calendrier greco-romain oyo tozali samedi le 13 juillet 2019. Lokola mokolo ya lelo, toza penza na evenema ya kolobela te na oyo etali biso baindo. To mekananu kusosolisa bino mwa muke kalandriye oya biso baindo. Po ebele, bayebi penza lingala te tango tozo loba. Deto ngaki to explike quelques elements po bo mekako sezir yango malamu. Tango tolobaka mokolo. Mokolo ya le jour. Donc le jour. Journée oyo tozali. Tango tolobi bopemi, bopemi ezali semaine. E biso na kati ya semaine na biso africaine, na calendrier africain, semaine ezali ya 4 jours. Yango osala ke toza na 7 semaines. Neti actuellement boye na kati ya 11e mois na biso, tozali na 3e semaine. Oyo lelo ezali le 10. Tango tolobi sanza, sanza ezali le mois. Parce que bakoko na biso, bango ba kalkilaki mikolo na cycle lunaire. Oyo ezali ya 28 jours. Donc na kati ya mois africain biso tozala kana 28 jours. Etant tolobi mibu tombula yangonde ilaksi ba ane parce que saison ya mbula soki esali eleki kwel suko zonga a chaque année ezalaka mbala moko. Bakoko bazaki mayele mingi parce que exactitude ya makasi ezali oyo ezali lié na nature. Donc bakoko bazalaki na mayele moko très avancé na calendrier négro africain. Voilà moi ba précision ya mike o tonga to pesa par rapport à mituna oyo bozali ko tuna biso en attendant bozwa émission mobimba spéciale pour ça là pour na calendrier. To tombeli mbotama elamu na ba ndeko nyoso oyo ba botama na mukolo ya le 13 juillet selon calendrier gréco-romain et to tombeli mokolo molamu mwankenge na bino banso kimia ya tata mokeli balongo pe bakoko ezala na bino nde tomonani na manaka ezali koya.